Nga bon, ye mosusu conteneur ya bilamba, omoni conteneur ezalaka mosusu ya 40 pouces, ezalaka na ya 20 pouces, ezalaka po ye ya mosusu aza ya 20 pouces. Mpo nga na conteneur ya bilamba vraiment, donc nayaki na 155 valise na longwe. Eleki, nayaki na 155 valise na longwe, ekomi conteneur mpo ekomi trop, mais ya 4 pouces, ya 40 pouces, ye aza ya 20 pouces. Oyo ozotangi nkombo wana, motu wana te. Pantalon naza na Moschino. Moschino. Oyo naza na Siri Kina mfumu. Kolo nango. Représentant ya nini ya? Ye Jeremy Scott. Te, kasi ye moto akutanaka na Jeremy Scott na bino? Ah, te, te. Moto akutanaka na mondele epai ya Bakongolais na makambo Moschino ezala moto moko. Adéfilaka, aza na badéfilé, po biso etalaka forme, tokenda kosomba forme. Moso omoni défilé ya 2020, 22, 23, otali bamannequin badéfilaki yango, otali, oyebi te oyo nasombi yango, oyo nasomba yango te. Forme bataka yango, eza yo moko ye otake, bayaka te ke boye ekiri. Forme ezalaka te mambo ekiri ya association. Forme eza makambo yo moko ye kodéfendre yo moko, po forme basomba yango trois personnes na shop te, bosangisi mbongo soki blouson moko te. Forme basombaka motu moko moko, yo ye odéfendre oyo équipe wana. Makambo ya forme banda baveniaka, bon, nayoka yango nanu te. Équipe de France, nayoka yango te. Te, nayoka yango nanu te, nayoka yango nanu te. Nayebi équipe de France abale, bon, toyokaka, tomona na bacoupe du monde disquareg moko, donc oyo nabenga yango bakanga bakraka balemba nanango kaka nga moko na monde, nanango kaka nayanga nanga nga moko, asalaka yango kaka nga moko, naya nango kaka nga moko. Donc ebukanaka, donc elongwaka, bakaka na elongwaka, etikalaka. Donc nakosala démonstration nango, bakaka elongwa, etikali baportatif de bapesi nike ya disquareg, mpo okotambola 5 personnes, bien 6 personnes, okomona bango na nzela baza nango te. Donc mosusu kuku banda yo obotama, yo moda mombele, lelo kaka mpo omona boro, mpo okosala mpe ata 10 ans lisusu mpo omona yango susu. Pa bato balobaka za bilamba enayema bapièce oyo ezalaka mpe ma trop te, pa bato, bon, nayebi te. Ntango mosusu na Irlande ya trop te. Bon, te. Na Paris ekosa ebele. Te, nayebi te. Banda oprésente ngaka moko moko. Na ye omoni ndeti oyo boye, tobanda nanu awa, tobanda nanu awa. Roberto Cavalli oyo nayebi soki chasse nango yango oyo, nda ndako nango yango wana. Cavalli. Roberto Cavalli, tala na ntina nsima nango, tala ntina baprix nango. Lisolo ya bamoskino ozobeta wana, bamoskino nayebi te, mposo moto wana ozoloba nkombo wana, otangi wana oyo mokonzi ya bamoskino, nayebi te soki aza nango mpe. Nayebi ve na biso moto abeta yango sapo epala esi abeta. Nayebi te eske aza nango. Siliki. Oyo namoni eza baverambo kaka avec Kofi, nde moto alataki misine oyo nana Moschino, eza Mami Wata. Donc tobeta na lisolo ya Moschino oyo. Na bilima bakoti na bilamba. Oyo eza Mami Wata, ezalaka ma trop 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 te pa bato. Mami Wata. Mami Wata yango, pantalon yango, costume nango likolo yango. Oyo na likolo. Le costume nango likolo yango, Mami Wata, eza mystique. Oyo yango elatamaka pa pamba te, donc bazalaka nango ma trop te. Mineral Skin, mes amis. Donc mafuta nga asala yango sans hydroquinone, baolivre nga, eutaka Suisse, mais eza na ambassadrice nango azalaka en France. Boko contacter, numéro eza na se. So oza na poso osalela yango wana mpoza teinture ezala bien, elongolaka batache, babouton, tout ça. Donc Mineral Skin, donc pour le moment c'est le meilleur quoi. Ya mafuta moko eza na solo ya kitoko et puis ozala très à l'aise, et surtout biso bato ya mwindu boye, naconseille bino Mineral Skin, c'est fort, c'est trop fort, sans hydroquinone. Obenga numéro eza na se ya ambassadrice nango, bozala nango. Donc bayo livre bino na palin partout oyo bolingaka livraison. Avec ça, y a pas de produits, y a pas de choc, nyonso Mineral Skin. Bandeko bolingaka bikamwa, nayeli bino Mineral Skin, mafuta oyo yango ezongisi te na nga ndenge naza boye. Naza mpe na crème nango mpo na visage na nga, naza mpe na savon nango, naza mpe na sirop nango. Donc kotala otembe awa te, parce que te na nga ebebaki na poto. Donc solution na ngai yango eza sans hydroquinone, eza crème moko ezowita na Suisse. Ntango eye, soki olingi omeka, contacte biso, okozwa mafuta oyo esalami ni na Congo ni na États-Unis, eza mafuta oyo esalama na mboka ya Suisse, Mineral Skin. Soki omeki yango te, na yo mpo na yo ekozonga normal. Eza mpe na prix moko na talo moke. Vraiment bokonsome yango, okopesa ngai raison, bokoma na te moko kitoko ndenge ya ngai mpe ezongi, ya yo mpe ezonga kaka boye. Allez, ciao, merci. Salut et bonsoir à tout le monde. Grâce à 3 fois W Solo la vérité. Solo la vérité, sa grande chaîne na biso. Oyo epesaka biso presque actualité partout na kati ya monde. Oyo eza na kati ya Saint-Denis. Awa place tokabolaka na bino basango ya mboka Congo, basango ya mboka ya mikili ya poto. Topesa grand merci na ba abonnés nyonso bazotala biso. Nga nazalaka na respect vers bino parce que bino so bozotala biso te, ezala ngai, ezala confrère na ngai Mingi Nyema, ezala mama na biso Iget, mwasi kitoko, oyoki français okumisi Nzambe, omoni beauté okumisi Nzambe. Nzambe mpo nini topesa grand merci te na Kumase oyo aza na biso, pe topesi susu grand merci na mokonzi ya bamomi ya TikTok, babengi na koma MS, ye moto azwi charge ya basi ya kitoko na kati ya TikTok. MS, sala mosala nde tosololaki. Alors, makambo ya bilamba ezalaka mingi na periode ya moi. Na moi nde omonaka basaper bakomaka batandi tosombi, batandi bosombi. Verite, na année oyo biso na chaîne oyo tokozala bato ya liboso tokoyamba basaper nyonso. Ça veut dire communiqué tokopesa boye: saper okoki koleka na bachaîne nyonso, okoki kolakisa bilamba na yo, mais tala nombre ya bato batali yo. Mais ntango okoya na Solo ya vérité, yebake tokosalela yo ndenge omona ba France 24, ba TV5 Monde. Alors lelo eza émission ya bilamba, nazoyamba mopaya na kati ya plateau. Ça veut dire so na bi mopaya avandaka na biso na France te, avandaka na Ile de France te, avandaka ba Lyon, ba Toulouse te, avandaka libanda ya mboka. Ye afuti avion, andimi risque, azwi valise, mwasi na bi papa kende kobunda nde léopard ekendaka kobunda, na nkombo ya Gelor. Gelor azali saper, azalaka na kati ya Irlande, capitale yango ezalaka Dublin. Aye na kati ya Paris, toyebi te makambo nini amemeli biso. Depuis Américain moko, ndeko na biso Américain alongwaki États-Unis, ayaki na makambo ya bilamba ya bavalise. Tomoni mpe ndeko aye na valise, toyebi te atiki ndambo na hotel ou bien aye na biso. Tomeka kokabola ne makambo ya bilamba. Gelor, bonsoir et bienvenue na plateau na biso ya Solo ya vérité. Ah, bonsoir vraiment David Mombele. Santé, ça va? Est à l'aise, tranquille vraiment. Voyage eleki bien? Ah, voyage eleki posé. Gelor, bato baotala biso, Gelor aza nani? Bon, Gelor aza saper. Donc naza artiste saper. Donc nabetaka tenue, en même temps mpe naza na makambo na nga nasalaka. D'accord, makambo wana tokobomba yango, eza privé. Lelo na nini ayamo atake saper. Te, merci beaucoup. Tokosowa na biso. Te, tokokoze. Ntango omoni bato basali chaîne, bakomi Solo la vérité, ça veut dire bosolo. Meka korespecte nkombo ya chaîne, meka mpe korespecte moto na nsimi na papier oyo bosra besenga nde. Donc makambo na nyonso wana lelo ezala na mwa vérité na kati yango. Ovanda na Irlande, na Dublin, capitale na bino? Te, navanda na Irlande, na capitale, na Dublin. Osali combien de temps na Irlande? Bon, naokende 5 ans yango déjà na 5 ans? 5 ans. D'accord, toza na kati ya Paris, hein? Je suis là vraiment. Nayema, nazwi avion, nayema direct mpona ya na se défendre na kati ya Paris, mpo balobaka kaka trop na kaka on Paris pas Paris. Je suis là maintenant. Ah ouais? Je suis là. Bita voyage no na Paris ezali? Nayema na ye na se défendre, nabunda mpona ekolo mboka na biso Irlande, mpona oyo bafinga yango trop. Oyo eza boza na mboka bato babetaka forme te, balobaka lobaka trop, ekomelaka biso na matoi. Ekomaka? Ekomaka to. D'accord, donc ndenge ozwi avion na famille na yo, na mwasi na yo, na bana, bayebi ke oke kobundela mboka, nation, oke bundela nation? Bayebi ema obligé na ye awa na ye obundela nde ekolo. Dublin mobimba. Irlande mobimba na ye. Irlande mobimba na ye yo obundela. Moto ozorepresente bango. Na ngongo na ye awa. D'accord, toza na kati ya Paris. Comme yo olobi ke awa mpe makambo ya bilamba ebetamaka trop, bino ntango bovanda na Irlande, boyoka ndenge bafingaka mboka na bino wana? Toyokaka, ekoma na matoi na biso. Te, bato yango kuna balobaka bazalaka na mboka ezalaka poto te, bon, babetaka mpe forme te, tenue te. Soki toyokaka, yokaka, yokaka trop na bi te, faut tokomela bango na wana. Fallait akóma kuna batango ya bahiver, mpo bakewa baposo ezalaki ya mandiva je te. Me na bi te, faut sama eya nde biso obenga yango na anglais été quoi. Na français bino bobenga yango été, biso tobenga yango sama na anglais. Donc fa naya name kodémontrer batenue, namona oyo azalaka oyo likolo na mbawa na bango, totya combat cage, tobagarre na ye quoi. Mpo nayema na 5 jours awa. Oza combien de jours na Paris? Na 5 jours awa. 5 jours? Na 5 jours. D'accord, donc ozopesa communiqué ke sapero azalaka na Paris. Oyo amoni akobunda combat cash awa na plateau. C'est ça, yango mwana ye ti naye ma na longo bakenda mboka mpo na mwa elenge ya mboka te. Naye ma mpo saper oyo azalaka danger, oyo numero 1 na bango na Paris, aya tolekaka na page na bacoin te, awa na terrain. Nganda pe te. Nganda te, babar te, bekala te. Donc aya na kati ya plateau awa, abisa bateni, tobunda makambo ya forme, mpo makambo ya forme ezalaka te ke faut démontrer, faut beta. Mais bino sikoyo mboka Irlande rien à voir na makambo ya bilamba. Londres kutu ya na bino, Londres bazoboya Londres, Belgique kutu eza na nsima ndako, baboya bato ya Belgique. Bon, yo Irlande, rien à voir na bato ata ya biso. Moto ayiti Irlande aobunda, eza kwa moto Autriche aye na Basuède, yaya ata yo mona Paris. C'est ça, yango na ye ti na ye mpona bongo, mpona yokaka bino to na ye biso na ye. Frère, là tout à l'heure tu vas comprendre que batrésor ngando, bafils edung bayaka na mboka oyo, banikesi bayaka baka na mboka oyo. Lokola yo ye na ndenge ya défi, tikanga mpe na présente émission na ndenge ya défi. Osali 5 ans na kati ya Irlande? Nasali 5 ans na Irlande. Ok, basaper na Irlande baza à part yo? Te, basaper baza na bango, mais nga numéro 1 na ngongo oyo, mpo ya ta na nga, c'est le moment quoi, ta na nga. Yo numéro 1 ya Irlande? Na ngongo oyo nde eza nga. Bazalaka na bango, bazalaka mpe ti lelo baza, mais na ngongo oyo eza ta na nga. Donc yango mona ye na do na ye. Ntango oye boye, mwasi na yo moto atindi yo, ou bien bacamarade na yo, ou bien yo moko moto oye na conscience na yo, ou bien pays ya Irlande? Mpo américain moko ayaki abi président ya okoti na baprésident na makambo ya bilamba, président États-Unis atindi ayo obundela yo. Ndenge oyebo, bino baka na président ou bien premier ministre? Te, biso ozala premier ministre. Premier ministre ndenge na Grèce. Donc ndenge oyebo, premier ministre na bino ya Irlande ayebi oyo obundela mboka wana? Te, nga na ye mpo mambo baforme ezalaka teke batinda yo pa motu oboyeboyeboye. Nga na ye mpo nga mo nabetaka yamake so nabeti, mindele babetaka maboko. Donc moto akotinda nga kozala te. Do mwasi boye, nga na ye ma na ye naluka nde oyo balobaka azalaka numéro 1 oyo na Paris, oyo boye abetaka forme, aya mpo tobunda. Nga na ye kaka combat cage kaka na bajour nga na ye awa. D'accord. Gelo, yoko nayebisa yo, awa na Paris, ntango mosusu oyebaka te, awa ezalaka na équipe de France. Équipe de France ya bale ou bien oyo bakende Coupe du monde? Ya bilamba, ya mondial te. Oh, nga nayebi équipe de France bakende Coupe du monde ya bale. Te, wana bakenda na Qatar, eza ya makambo ya football wana ya bafrançais. Nazoba équipe de France ya bacongolais ya bilamba. Bazala na équipe ya bilamba, po bilamba so basala yango équipe te, basanganaka te. Forme ezalaka yo moko obeti yo moko, so basanganaka seke force ezalaka te. Yango basanganaka, babundaka sikoyo mpona motu moko, équipe wana. Bayaka nde. Batakaka motu moko. Bazoya déjà. Oh, mais nga nayebi ke forme bataka yango eza yo moko ye otake, bayaka te ke boye ekiri. Forme ezalaka te mambo ekiri ya association, forme eza makambo yo moko ye kodéfendre yo moko. Po forme basomba yango trois personnes na shop te, bosangisi mbongo soki blouson moko te. Forme basombaka motu moko moko, yo ye odéfendre oyo équipe wana. Mambo ya forme banda baveniaka, bon, nayoka yango nanu te. Équipe de France nayoka yango te. Te, nayoka yango nanu te, nayoka yango nanu te. Nayebi équipe de France abale, bon, toyokaka, tomona na bacoupe du monde. Pourquoi babengaka yo conteneur ya bilamba? Po Wajeni conteneur ya bilamba aza italien, azalaka awa, ndeko na biso Wajeni Kabasu, conteneur ya bilamba. Oh, ye mpe conteneur ya bilamba? Ye vrai conteneur Wajeni. Oh, bon, nga bon, ye mosusu conteneur ya bilamba. Omoni, conteneur ezalaka mosusu ya 40 pouces, ezalaka na ya 20 pouces, ezalaka po ye ya mosusu aza ya 20 pouces. Mpo nga na conteneur ya bilamba vraiment. Donc nazalaki na 155 valise na longwe, eleki nazalaki na 155 valise na longwe, ekomi conteneur mpo ekomi trop. Mais ya 4 pouces, ya 40 pouces, ye aza ya 20 pouces. Oyo ozotangi nkombo wana, motu wana so nayebi te so nkombo ye nani yango otangi nkombo oyo eza disquareg moko. Donc oyo nabenga yango bakanga bakraka balemba na yango kaka nga moko na monde nango kaka nayanga nanga nga moko, asala yango kaka nga moko, naya nango kaka nga moko. Donc ebukanaka, donc elongwaka, bakaka na elongwaka, etikalaka. Donc nakosala démonstration nango, bakaka elongwe, etikali. Donc boko nayebi te so baza nde naye boye, baya ya na biso, baya. Bongo awa na toye na pantalon? Te, pantalon naza na Moschino. Moschino. Oyo naza na Siri Kina mfumu. Kolo nango. Représentant ya nini? Ya ye Jeremy Scott. Te, kasi ye moto akutana na Gédéon Scott na bino. Ah, te te. Moto akutanaka na mondele epai ya bacongolais na makambo Moschino ezala moto moko. Adefilaka, aza na badefile po biso otalaka forme, tokenda kosomba forme mso, omoni défilé ya 2020, 22, 23, otali bamannequin badefilaki yango, otali, oyebi te oyo nasombi yango, oyo nakosomba yango te, po ndeti po eza Moschino Love, eza ya Moschino Love, Love Moschino, ndeti oyo eza Love Moschino ya Moschino kaka, ndeti nde moko te bango Moschino nde ezalaka, oyo eza Love. Omoni Moschino Love oyo nde eza boye, eza na bavaleur ya ba 4500 €. Ka likolo? Likolo kaka pamba. 4500. 4500 €. Bongo oyo eza na makolo oyo? Oh, L'Histoire, L'Histoire ezalaki na 1950 €. L'Histoire oyo ezalaki 1950 €, batia yango na sol te po ezalaka kaka bapièce unique, eyayi baportatif de bapièce unique ya Dsquared, mpo okotambola 5 personnes bien 6 personnes, okomona bango na nzela baza nango te. Donc mosusu kuku banda yo obotama, yo moda mombele, lelo kaka mpo omona boro, mpo okosala mpe ata 10 ans lisusu mpo omona yango susu pa bato balobaka za bilamba. Donc yango kaka nga moko, nga moko kaka. Mais ntango sikoyo bato bacongolais na motu na bango bayebi ke représentant ya Moschino ezalaka Cyril Kina, yo olozolata yango liboso na ye. Bon, nga nayebi te, bacongolais loba ya France, loba ya France nde bayebi ke ye représentant na nga. Nayebi te, nayebi ke nayebi Jérémy Scott, nayebi Moschino. Donc Jérémy Scott aya kutu fusion na kati ya Moschino. D'accord, nini otamona yango? Te, nayaki na bamatosi. Matosi. Omoni, forme ezalaka te ke forme ezalaka ke ozala nango ebele, mais bamatos eza très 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 important. Oyo nayebi bamatos. Totombola comme obengi yango matos. Naya bamatos quoi. Biso or je wana bosalaka na banganda banini, babenga nini, na baterrain, baja baterrain na plateau nga nasalaka tricage. Réalisation, bolandela ngai so kuna. Oyo eza nini? Te, oyo ezalaki na chemise moko Roberto Cavalli awa ya collection ya suka. Okofunga, okofunga, tomona. Donc na chemise moko na kati ya collection ya suka mpona boro yaka na bandako oyo ya bilamba ebele kwa oyo ya Moschino, mpona ye na bapièce, ye na bapièce ema. Oyebima. Enaye na bapièce oyo ezalaka mpe ma trop te mpa bato. Bon, nayebi te. Ntango mosusu na Irlande ya trop te. Bon, te. Na Paris ekoza ebele. Te, nayebi te. Banda opresente ngaka moko moko. Na ye oyo ndeti oyo boye, tobanda nanu awa, tobanda nanu awa. Oyo eza Roberto Cavalli, Roberto Cavalli oyo nayebi soki chasse nango yango oyo, nda ndako nango yango wana. Cavalli. Roberto Cavalli, na ntina nsima nango, tala ntina baprix nango. Donc c'est ça quoi, na prix nango mpe yango, c'est ça. Donc ya pièce oyo. 599. Te, ezalaki 600 balles. Yeah, 600 balles. Outi na 9 na 900 €. Ezalaki 1000 €, euti na 900 €. C'est que yo osomi na solde? Nasomi na solde te, eza pièce oyo, eza pièce moko donc oyo eza sui te. Donc tellement que nangi nango besoin trop mpo mannequin na suka nde baye botekoli kaka nganga moko. Natekelaki yanga moko, nasomi na solde te ke bakitisa bobo, ezalaki nango su te, nde abo bato bakoluka yango bakomona yango te, ezalaki te anga nayaki nde batekelaki nganga moko. Cavalli yango oyo. Roberto Cavalli. Cavalli yango oyo, tabansaki te oyo na respecte bilamba atya awa. Bandeko tu batyaka awa oyo. Oyo eza lisolo ya bamoskino ozobeta wana, bamoskino nayebi te mposo moto wana ozoloba nkombo wana otangi wana, oyo mokonzi ya bamoskino, nayebi te soki aza nango mpe. Nayebi ve na biso moto abeta yango sapo epalesi abeta. Nayebi te eske aza nango. Siliki. Oyo namoni eza pa Verambo kaka avec Kofi nde moto alataki mise na biso, eza yango Moschino oyo eza cuir, donc ya poso, nayebi te so bango aza nango. Eza bacombien? E bapièce eni 4000, 4000 balles na Moschino yango, baétiquette nango yango, baprix nango yango ye 4000 balles. Donc c'est ça. D'accord. Vera Mboka asombaki wana Faibu Saint Honoré nde tomoni baimage bango. Awa tozali. Oyo nana Moschino eza Mami Wata. Donc tobeta na lisolo ya Moschino oyo. Na bilima bakoti na bilamba. Oyo eza Mami Wata. Ezalaka ma trop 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 te pa bato. Mami Wata. Mami Wata yango. Pantalon yango ezalaki na 900, prix yango 900. 958. 958 pantalon ya pamba yango, taba na saki te, pantalon ya pamba kaka, ta na nsima nango na liboso nango mami wata. Boye bato bazalaka nango ma trop te. Bato tu babandaka na ma Moschino oyo balataka Moschino na trop, nayebi te so baza nango ya nayebi te. C'est ça, mbona mbati nango, mais costume nango likolo yango. Likolo. Le costume nango likolo yango mami wata, eza mystique yango, elatamaka pa pamba te. Donc bazalaka nango ma trop te na bato babetaka masolo ya Moschino, c'est ça. Gelo, bilamba nyonso oyo elinga na plateau oyo, nazomona bachère, eza baprix ya likolo. Nakomona facture nango. Facture nango nabosana na takar, nayebi te so David Mombelo. Ezalaka ndenge na bino basapeurs, bobosana yango kaka na se ya voiture. Sikoyo plateau oyo eza plateau bino bomoni, bomonelaka bafacture etika na se, yo boso bilamba te. Te, David Mombelo, omoni. Ya ndeko na ngai. Car eza na se. Mponi bobosana nyonso te, mais bobosana bafacture. Te, car eza na se. Yaya. Nayi na hotel bonono, bima rapide, nayebi eke fana kutana na yo na baso bateni. Félicitation, olola na Champs Élysées. Te, merci. Basapeurs mingi balala na Champs Élysées te. Merci beaucoup vraiment, mon frère, merci. Balala awa na basaint Denis. Ah, mpo bateni eza don, nayaki makasi, nayaki mpona changer, nayaki koloba mambo baforme te, baprix te. Matia biso micro. Nayaki te mambo baprix, mambo baforme, po forme ezalaka mambo baprix te. Forme nde makambo yango nde bango moko mokendela yango, bana bazaïrois nde bango mokendela yango na ndenge mabe. Forme ezalaka mambo baprix te, forme ezalaka mambo ya beta teni batala. Réalisation, c'est bon, mpona son okofunga biso valise, po nga alela valise fort. Nga so moto aye na valise, esalanga plaisir, po omati avion, ndimi risque. Yaya, oya oye na bilamba atiyoki. Ah! Napesi bandeko nyonso ya Istanbul mbote, roi bilamba na Ngola. Yaya, eloko so mingi abwakeli yango, okoboma bato na squanza ya nani. Franci, eza nini squanza chez congolaise? Ah ouais, roi bilamba yango oyo, biloko olingaka yango oyo baplani oyo nango. Oyo ezala disquareg oyo disquareg. Ya matosa. Te, na biso mpe nayi na pièce, ezaka oyo moko te, bilamba eza oyo nayeka lelo mpo changer ka 4 fois, mpo ngai nayebi nalobela trop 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 bilamba te, na changer po tendance. Forme eza makambo te ke oyo bato wana bayaka balobela makambo ya prix oyo boyeboye, biso tosombi boye, nouveau collection oyo boyeboye te. Forme eza makambo babeta, bato batali, mpo nga nabetaka mindele baobeta maboko. Na tokimisaki bacongolais bongo boye na monene baba na restaurant moko ya bango, tokima. Okimisi bacongolais? Na biso nakoti kaka boye bo bakimi, ngamona kami na bimei. Awa na Paris? Na Paris kaka. Ah papa, yo ovanda na Irlande, okimisa Congo? Nayebi so nakoti na kati ya restaurant moko boye, bacongolais bakimi na niveau ya gt. Oyo biloko. Moschino. Ah, c'est kobeta Moschino ndenge wana aseyeki na. Moschino yango oyo nayi nango mpo eza nyama ya collection, naye mpe na mbati nango mpe so ya Moschino lisusu ya nyama, mpo yango fo nabeta yango na oyo na chemise wana ya Roberto Cavalli nde maneke abetaki yango. D'accord, zia tosala bo avant tosisa valise, nasengi na réalisation atikeli temps, changer na bilamba vite fait. Na changer bilamba. Ouais, vas-y, changer bilamba. C'est pas trop bon, changer. Voilà, bien alors olati kitoko hein, retour. Ah, na plateau. Beaucoup, merci beaucoup David Mombele, merci. Chante tara yo moto osimbi bendele. Donc couronne eza na maboko na oti. Oyebi elo ozobangisanga nini, Gelor? Avant ozonga Irlande, na Dublin place ozalaka, naomona makambo oyo osali oyo ya bavalise, badémonstration oyo moto asala yango eza juif noir. C'est ça le problème, parce que ndenge ovandi boye, juif noir aotala yo. Juif noir nani? Oyo Brazzaville wana alekaki awa. Ah mais wana c'est un PD, omoni manzaka te, banoir wana c'est un PD. Biso olukaka mbongo na pasi, tosomba baforme, bango bakendaka babeta bango bafese mpona na mambo ya forme. Bango baa PD ngo pampamba. Bapesaki o telefone, mona mona bapesa o telefone, ayebi soki baprésident ebengaka baprésident. Tala bato wana botanga bango bakombo te, baBrazzaville wana ape telefone mo ebenga baprésident, ekotaka basimu boye, wapi yango? Naoko kosalela yango te. Ofozaka prudent. Prudent. Po bango mpe bombe, moto wana nde aza na bele, balukaki na Braza, kozonga Braza te mpo Sasu ada viola. Juif noir. Aviolat na babraza kuna, akozonga braza ndeni. Juif noir. Oh. Mutu wana, bato wana bakobeta banso bato wana ti. Apesaki yo ayaki na mwa chemise moko ela. Bon ça va. Neti chemise oyo. Ela Gianni Versace. Onamonaka apesaki yo Versace wana mais nayebi te soki apesaki yo normal po bato ebele baopesa biloko wape ya lokuta trop oyo eza Zebuka. Ngai napesi yango cadeau kasi. Versace oyo ya Zebuka cadeau. Yango eza ata mikolo oyo. Po apesaki yo alakisaki balakisaki chemise moko na comprendre apesi yo phone moko boye ekotaka ebenga ba président. Est-ce que oza besoin obenga ba broso ba président ya mboka? C'est ça, problème nga mpe naokamwa. Eza nini oyo so yebisa nabenga. Bakanga pamba. Basali. Moto wana okanisa yo. Baba bongo ba pede mo ba pamba bakendaka makambo moko boye mpona un sapeur alobi un sapeur akoya na valise yo nango te na bien jour sapeur avoisa na asa voyage na sac makambo wana kutu eza makambo wana te babiloko ba valise na ba linge jour ye akozonga braza nga nayebisi yo nga na biloko nyonso oyaki nango alakisaki yo jour ye azonga braza napesi yo ka défi wana comprend akoboya bacongolais bakiya kisasa te mpo biso tolakisa bango makambo yango idéologie akoboya te. Nayebi biso solo, tala tala misu na nga, nayebi biso solo, nayebi biso juif noir nde asala wana akozonga Brazzaville te. Azonga Brazzaville te, aviolat na Brazzaville. Yo ozonga ndeni? Yo ozala na Irlande, oyebi yango ndeni? Ayiba na Brazzaville, ayiba. Juif noir. Ayiba, ayiba ndeko ya Sasu mbongo. Ndeko ya Sasu, Sasu ya président. Nazoyebi biso ayiba ndeko ya Sasu mbongo, akozonga Brazzaville te. Jour kaka akozonga Brazzaville, obengi nga, nakoya biloko tu oyaki nango, nga nayebi biso yo. Alors okomi na niveau oyo vraiment ata yo mo. Mais yo tobetelanga masolo ya bato moko boye. Biso omoni forme, biso olukaka mbongo na motoki na biso don na ndenge mpasi. Mbongo aza na société, aza batravailleur. Bato ebele basapeur mingi oinvitaka bango na baplateau, balekaka so otuni bango obala, lakisanga video, alakisa video te, abala te. Yo oza marié? Je suis marié. Ah ouais. Nga avant nabanda makambo oyo, nabanda makambo oyo kala, naya na ye poto. Avant nakota nazonga makambo oyo, manusa badepense boye, nakendaki no nabali nano mpona yana besoin natambola na droit chemin. Nabali, epesi bango makambo nake yango mo nakozongi na makambo mpo nabalaki, mpo basapeur eza teke obali, mpo soki obali tokomi moko mambo basap bokilo bato balobaka bagigolo oyo bato ya boye, basapeur bagigolo boboboye, mpo basapeur ebela kalakala no yo otanga kombo benga baza Paris ya babalabala te. Ya bafinga bafingisa biso ti biso tolingaka teni boye, yango faut sapeur soki bilamba bolata, basi bato basombela bino, basere na biso basala balikili. Est-ce olinga apesa mbongo bala ye? Bango nde bakenda babiloko bashaka bongo, mpo baza bato ba 4 momi 5 bo biso olinga biloko ya bongo te. Oyo nini kuna na suka na omona? Oyo kuna na suka yani? Oyo wana satan oyo eza Balenciaga, eza Balenciaga donc na imagination ya Satan quoi. Oyo yango Satan azolata na enfer na ngongo oyo Satan azolata ngo na enfer. Balenciaga oyo tala eza ya sika, donc nalati yango kuna te. Satan azolata ngo na enfer mpo omonake Satan ainspiré. Au nom de Jésus. Eloko Satan azolata na enfer, apesa mwana alata, eza dégâts. Satan mikolo alata eloko. Alata bor oyo Balenciaga. Mais oyo yango nini Satan moto alata yango? Mais nayebi so te, mpo eza bainspiration ti Satan azobeta bor oyo kuna na enfer, na lifelo. Yango omoni biso to apesi biso inspiration eloko yango. Ah ouais. Oyo congolais aza nango aza te? Te, congolais moko aza nango aza te. Oyo kozala combien Satan de? Congolais aza nango te. Omoi biso to baprix te, mpo bafamille batalaka twana bato toyedaka yango, tona besoin koloba loba baprix te. Bilamba ata kolakisa eza badomaine na biso te. Ngai nayaki obligé oyebisanga ma nabeta otemi natelemi tali emaki mo mobali abeti. Sapa mpe ekipa ya taille nde bobetaka boye. Teni yango baboyaka mamba ya structure libumu oyo, baboyaka makambo wana po teni. Ngai nayaki mambo teke nalakisa bilamba bo, nayaki nde nabeta. Oyebisi nga bato wana bazalaka na balobaka lobaka, babetaka baforme oyo mosusu, nabetaka Moskino, baya awa tobeta na bango. Oza na 5 jours? Nanga 5 jours. Tokonte ke sapeur nyonso aza na Paris aza na besoin affrontement, aya. Aya combat cage. Awa. Komba Kajaya. Mais ce que eloko eyekamisa nga, dernière question po tochite na yo, yo oza na 5 ans na Irlande, ndenge ozolata koleka bato bavanda ba 20 ans, ba 30 ans, ba 40 ans. Mais yango nayebi si yo ti nayebi soki ende na boye, forme ezalaka makambo ya makila, ezalaka inné na sang. Doya bato mosusu mpe bilamba elukaka bango. Ah ouais? Elamba eme elongo, elamba eme batali gu moko boye, elamba eme ebema te, moto il faut alata yango. Papa no moto alakisa yo makambo ya bilamba? Eh, nga père na nga moto alakisa nga makambo ya bilamba. Ah ouais? Papa alakisi mwana ne bilamba? Te, père na nga alakisa nga makambo ya bilamba po père na nga atika nga na Congo ko mwana na ye liboso aya mikili. Père abetaka mikili kala. Père na nga Gode Kawako abetaka forme. Sikoyo aotindela yango bavalise ya bablé ya milai wana, basérie wana, bavalise bamala bablé wana, atindela yango ba 4 5. Abi obeta. Yango moko ko mwana liboso na bapetit tout babotama awa. Yango mona nayi Paris, nayaki na visite bango, na visite bapetit na nga, na swana bango mpo nata mpe père mwa kindoki ya mwa moke ya teni ekota na mwa makanisi, mpo nakomeda na niveau ke ene soki conteneur ya bilamba, mpo ene nakomi na 155 valise. Yo? Eh, père ayebisanga dose nabi te. Père nake kaka na makambo yango mpo nazwi relève, nake na makambo yango. Mais pourquoi batraita ya bilamba no mingi eyaka na DHL, batindelako na Istanbul, na Turquie? Te, mais bana Turquie bayebi. Est ce que na Turquie baomona na bord oyo eza mami wata oyo? Tala nde eza lavage ekuta ekotaka lavage te. Bilamba oyo omoni kaka nde eza boye na bord oyo, kaka lavage ekotaka yango te. Tuna bango bata bamoshino lavage. Sikoyo na Turquie bakozala na eloko ya boye ou bien bakozala bacentre, bapesinga bacentre eya na kati ya nini. Moto asombaka bilamba na shop nde bapesaka centre ti na DHL baotie nanga centre. Na Turquie baosala centre ya Moschino mpe baosala Moschino ya bajaka boye, mami wata oyo, mami wata oyo batyango, tala na babiloko. Donc po sukola yango kuna lavage eza pasi. Donc yo numéro 1 ya nini, ya Irlande? Ngai oyo number 1 na temps oyo. Ya Irlande. Bavie bazalaka na bango, babetaka betaka na bango teni, nandimaka bango, badefendaka mpe teni. Mais na temps oyo, c'est le moment, eza temps na nga, garçon balle de match. D'accord, tokomi presque na suka. Nini to retenir na émission oyo, Gelor, saper ya Irlande? Donc oyo toko retenir na ngongo oyo eza ke bajeune oyo nyonso bayaka babetaka teni, balobaka ke babetaka forme, bango baza basaper. Donc eza bien bobetaka na bino teni, mais faut bobandaka na structure. Teni ebandaka structure, bobala botambola na droit chemin, eza te baembriement na koleka kuna. Napesi mwasi na nga, madame na nga, mon épouse, na bébé na biso ya sika. Mama Christelle. Mama Christelle Kalonchi, Black Line, la métisse noire quoi. Napesi ye mbote na bébé na nga sika, Princesse Royauty. Napesi ye mbote, napesi mpe mwana nga mosusu, Jason Crispi, napesi bango tu mbote na pale quoi. Oza na bato kopesa bambote, parce que tokomi na biso na presque na suka. Bon, na mbote na Omoni oza liste, eh? Naotala na Afrique du Sud. Zwa na yo. Naotala na Afrique du Sud, père spirituel na ngai, ye azali Eric Jenga, Elon Musk, Elon Musk, Eric Jenga, ozoka Eric Jenga, Jenga aza na ba 5 Ferrari. Donc wana père spirituel na ngai, na mwana suka na ye, na reconnaissance na passé mbote. Ye mutu aza père ya ba Eric Mandala, ozoka ba Eric Mandala, père na bango. Eric Jenga. Eric Jenga ye père nga na mwana suka na ye sikoyo. Eric Mandala baza bana ya liboso, ba Trezeguet Muzala baza. Donc nga na sikoyo mwana suka. Napesi ye mbote na ye, opesa susu Franci mbote, Franci Yembo le roi mbote na ye, opesa susu Kadek Tala mbote, mbote na ye, opesa Tazi King Konza Jani Versas na États-Unis mobimba na yo mpe mbote na omba. Ere obetaka masolo ya bachypre, banini banini, fo obengisa maestro Kava. Ah ouais? Jésus ya Irlande, maestro Kava, ye mutu akenda bakote kuna to ayebi. Maestro Kava. Eh, maestro Kava, fo obengisa ye apesela. Après na yo opesa mpe so Fredi Ndongala. Irlandais. Nanga président Ndongala irlandais. Na yo opesa susu Beker Umberto na Tutu Kabemba na Paris awa. Na yo opesa susu Christian Utu After Robots, ndeko na ngai mpe na Bokul Balu na kati ya. Bela ya Lola Bokul Balu ye nga abengaka ye réserve mondiale nucléaire ya mondiale ya forme Bokul Balu. D'accord. Ye aza réserve nucléaire ya forme na yo pesa susu Die Dingwe, Die Dingwe dans onga so simbi nga na 4 heures omoni Die Dingwe abimeli yo na palais. Ah ouais? Wana ndeko na nga Die Dingwe na opesa ye magie fara fara à 0 minute à 0 seconde. Na yo pesa su Yannick Kinea Rombox l'homme à la Rolls na pesi yo mbote mon ami. Na yo pesa susu Rosie maman Rose, maman biso quoi, maman Rosie. Na yo pesa susu Ramazan ya Misi na Diblin mbote. Na yo na fondation na ye, fondation ya Misi, na yo pesa Pichu Yengo mbote, Pechi Pichu Yolo mbote, masa na nga patron neti ngai Didier Belga mécatologue. Na yo pesa so Edi Kamina les dinosaures frontière à Liwa États-Unis na masa na ye MC Changalos na MC Changala Washington, Héritier Makonga. Merci. Galia Baby na Niclette Kalong. Merci. Na Paris. Na yo pesa ye Sumbote Trezeguet Muzala. Achuda ya BCBG. Merci. Oba des matchs nde ezalaki nga Achuda. Napesi papa chéri mbote na libanga na ngai. Merci à Na toi, kati ya Ngela. Lolendo quoi. Pour garçon Lolendo ye yo azawa. Merci. Na yo pesa susu papa na nga Godé Kawako. Ye nde aza père do abandi makambo yango na place nazwi idéologie quoi. Merci à toi, Ye Ngela. na yo pesa mais mutu mona ko bosana pete. Pesa ye mbote, aotala. Ye na ko ye na ko bosana ye te. To dans l'espoir. D'accord. To dans l'espoir. Merci. Dublin, na yo Merci. pesa mbote. Bana to ya Dublin na pesi bino to mbote ba vrai chéri ya Dublin. Na pesi baleki na nga balandi nga Alan, Ashley, Stanley. Donc na ye moko oyo eleki na baleki na nga wana baleki na nga babotami awa na Paris. Donc heure oyoka ba wesh wana baleki na nga babotami na Paris awa. Nayopesa leki na ngai, donc baleki na ngai na tout. Napesi bango mbote na passant, na palais, na maman Rosa. Napesi ye Merci. mbote. Merci. Na Jomat Matabo. Merci Guelor. Merci vraiment tokomi na suka. Grand merci. Merci vraiment na passage na yo. Ndenge olekaki pa na biso. Mais David Mombele. Omoni fallait na beta Satan. Fallait na beta Satan. Fallait na beta Satan na oyo. Na pièce oyo, na oyo. Mais na beta ngo, mais na yebi te soki opesanga ntango. Tozela réponse ya émission oyo. Nga nazoyeba danger ya émission oyo. Yo ozo comprendre yango te, mais nga nazoyeba yango. Nayebi te, donc Te, tozela retour ya émission. Matosa boye eza. Te. Mais yebisa bango kaka nga naza. Oza 5 jours, Ah, 5 ah, jours. 5 jours wana pa. D'accord, merci vraiment. Merci l'équipe Ah, 5 technique jours wana pa. nyonso ya réalisation ya Bienvenue Ngoyi oyo azali na biso. Merci na Francis Yembe, manager international ya Willy Songa, ya Mama Lydia Bangala. Merci place ozali. Tati Wabela, merci na yo. Héritier Bouddha, merci place ozali. Dadi Mabibi Mokonza Mombele, Salon Damakesha na Villeneuve Saint-Georges, kuna bakata suki kitoko. Freddy Ndongala, Irlandais, nayambi ndeko ya Irlande, esali bien. Tobosani te président Amis na kati ya Irlande ya mama na biso Marthe. Merci place bozali. Botalaki biso presque Didier partout. Nzongo na Paris, Didier Nzongo na Paris. Ye son excellence na pesi pe sombote na ministère nanga préféré na mutu abetaka forme ya na Paris. Oyo nga na ndimaka pe makasi Roby Gianfranco. Ah ouais. Moi, na biso Roby Gianfranco Gianfranco, Ferre. ye abetaka teni, donc ye dans le pionnier. D'accord. Olivier Japon le précipité pe na pesi Alvin Magic. Merci, merci à trop Guelor. En tout cas, merci na yo. Ogoshi Nzamba Adidas. Soki moto aye ko répondre yo, tokobenga na téléphone comme toi numéro na yo. En attendant, oza na biso na kati ya Paris, na nozomi Irlande te. Merci l'équipe technique nyonso. Merci botalaki biso presque partout na Angola, Roi Bilamba, partout na Maroc, mboka ba papi le roi Formula Suka, carte illimitée, bana Turquie, Istanbul, tout le monde. Donc boza ebele devant ba télé na bino botalaki solo ya vérité. Nabela na yo pesa takive na nga takiba forme, hein. Na madame na ye na palais na balifanto. Merci Gelor. Pese mbote na bela. Merci vraiment. Merci vraiment. Alors tokomi na suka, yo osabonaki te, tokopréféré soki oza na besoin olandaka baactualité ya boye, s'abonner na Solo la vérité. Tokutani mbala ya nsima na réalisation ya Bienvenu Ngoi. Tokutani mbala nsima. Bienvenu Ngoi, memanga na église ya Bostra, tokende osambela. C'est parti.